Isonyo santo sabone nasoni moko Mabia Star TV Etala mamuna te bato bandima Christophe Songo andima Tati Lenda andima Angel Loué andima Mabia Star TV Chalaketa n'achète suivi Mabia Star TV Chalaketa n'achète suivi Le grand collaborateur Christophe Songo Nakata Mabia Star TV Levé Kiko Kikondambuta Papa social Tadi Ileda Angel Loué la mignonne Isoni soto sabone na chaîne mako Mabia Star TV Etale mamuda te bato bandima Mabia Star TV Zambada media Kodinaka bakak bamis bapik na bateatre S'abonner. Coucou, bienvenue chez vous, fidèles amis internautes, bienvenue dans votre chaîne Mabia Star Télévision, dans votre émission Kwangola, qui est toujours présentée par moi, Daniti Manga, garçon. Nicolo Benganga, garçon social, donc papa na Darvi, Nazawana, Nakatia Mabia Star, toujours. Avec maman Mabia Star ndena ibisa bino salon izaka moko salon Airstyle na kati ya Londres place oyo mwasi ngengaka place oyo mwasi asepelaka bomoni déjà bandeko na biso ndenge maman Mabia Star asali bango eloko na mutu bokipe ndenge balobi eloko pona Mabia Star tozaki deya na Star Flor Bango na mama Lumboto Bansion, il y a groupe Sans Souci, on était avec eux, avec maman Mabia Kolo Loko à offrir bango, oui c'est là qu'à offrir bango pour nous le baquet bande connaît artiste alinga qui peut côté mitou na bango il est pas simba pesango Loko toujours ndengeza. Aujourd'hui on doit parler d'une affaire, il y a Jaël Chaud et Fivette Mayamba. Nzambiza ya koyinda bana mama bokota parce que makambo vraiment et ça là akoseka oyo frère Mike Yamba bakomi koboma na bango nani asa koboma muninga toujours à faire poison. Et René Nangambo ba comédien mabe et René Nangambo ya ba chroniqueuse ya internet mabe. Finalement eza na ndeko na biso moko alobaka ou allons non toko kenda wapi bandeko. Ça fait honte. Ça fait honte. Tout le monde a Jaël Chaud Nengalobi. Yécoute à Tangi Combo. Bandeko. Oh, pendant on qui n'a pas tout trop bit parce que oh, ils ont manqué tout qui n'a bino boy. Jaël Chaud l'équipe d'abord mission lobby. Mon atelier poison. Ils a Fivette Mayamba. Fivette Mayamba paie a commis coupé ça bas droit de réponse. Bandeko. Karine Mokonza loba o akoloba basala ke kirindika bango nyonso basangani contre Jaël Chaud. Jaël Chopé aza na la Chine. Donc ça lokola quand il y a Karine Mukonzi naka il y a Kirindika baza kondongwana siko bandeko toso wana eloko esalamaki ndenge nini pe na moyen nini po Fivette atiela Jaël Chaud
poison. Bakutana laki ndenge nini. Parce que bango bakabwana. Tolo banon. Pourquoi on se le dise? Ezala mokondimo ya mboka loba. Ya mboko ya lobi. Nyonso ezala kate ya traité. Ya poison ezala kate ya traité. Poison ezala kate ya traité. Oh. Nebite ba weleli nene. Ba misu ba yeba lobi. Omoni ndezana ba welela yipe mobali ce qui fait fivette ngaki azwa mobali ya Joël Show bango ba welela kaka. Est-ce que confirmation ya mutu? Excusez. Confirmation ya kolobake est-elle nde mutati nga poison? Bandeko mutu za na ba preuve. Tout ce qui est Joël Show mutalobaki te. Moto yo ayaki na internet kolobaki Fivette mutateli Joël Show poison ndenan entre guillemets. Est-ce que c'est vrai aussi Joël Show azali ko confirmer biso azana poison parce que sokotali santé ya Joël Show au monde yaza bien na yebite Joël Show azaki libanda mboka Joël Show azongi na mboka na YouTube je sais pas est-ce que c'est une baise ou soit eza makambo solo. Moi je voulais dire ceci bandeko, si c'est vrai eza likambo ya poison non eza bien te. Si c'est vrai nous avons contrôlé bien le langage. Si c'est vrai, ils ont fait Mayamba, Moutateli, Joël Show poison. Ah, bandeko. Je ne pense pas. Joël Show, alingaka yana ngoka na internet. Koloba. Tantôt il y a quelque chose et mi mabango na ba prison. Tout le monde qui ba komi ko samba. Tout le monde qui est komi oyo boy oya zongisi boy. Si c'est vrai. Dans tout ça, ngal ngina ibisa bandiko na bishelo moko. Makambo tout ça na internet, to na YouTube erotikala. Etikala. Nous on va passer. Mais ce que nous devons connaître aux jours à venir, tokozana bana au phototiki la bango héritage. Mais ce kamoni maman nanga soit la muki na tongo yazala ka kofinga batu na TV. Entre guillemets, je ne sais pas si ça honore. Makamango ezaka tosali lere komi na batamo boy komi bayokani boy te botika pe okosa bande kona biso ya ba diaspora botika non kokosa bango parce qu'on en a marre. Kozwa kote la moninga poison bandeko, est-ce que c'est normal? Pourquoi kolinga kaka moninga akota na se ya mabele? Na yebite so mutu wana akoti na sa mabele nde bakozwa ba biloko ya zala nango bakupesa yo to bakupesa yo te. Ba opeso te. Na yebite yo so obomi moninga nde ovande sika mo lobi azui. Après kolobaki azui, ça change quoi? Il change l'hôtel. Bisope batu o batala internet, bako continuer toujours kota l'internet. Na bien tout ça analyse. Combien de ndeko na biso bazala pe na makambo internet ça wa koloba boye ko sala boye. To ba émission de to salara. O pe bakoti na sa mabele. Est-ce que nde eyebisi batu batika kolanda TV? Et puis que c'était
bato bao continuer soto ye na musique bapapa wemba bakenda bakesteur bakenda mwa bato ebelebele est-ce que pekisa que musique est continuer il y a toujours la continuité bandeko ngai naza vraiment koloba eloko avec beaucoup de larmes aussi à faire poison oyo misu baza wana etake ba journaliste bazaka wana bavandi kapo na koseka omoni te yaya beta yaya oyebi te nani okutu na nani oyo basali boy misu baza wana na bekeri na bango bakrea pona konuire baninga mais apparemment nakoma kosepela na liro Karine Mokonza como mema ba chinois na ye et na comment sepela nango bolimbisanga na comment sepela nango et puis non senga na Karine Ndika c'est pas mal bo sangana pe ça bien c'est faire une force pour que lobby bana na biso to bana na bino pe ngwe bazangelo te. Mais il faut totalana to sukisa yango kaka na bakolobana eza bien mais bandeko tokende musika te tokende nango te ba haine moko bo o eza pena ke wair muninga donc bimisi ye pena na motema oh yaya ata yo yini muninga ezo nzamba lola o sepe ana opese ka souffler de vie au sanu lote ata yo lobike na koyede te soka olala olamuka c'est que espoir eza je vous dis sérieux c'est que demain ou après demain pour mon ayepe molongi est-ce que vous comprenez bandeko lelo ekomi Fivette Mayamba mutatela ki gel chaud poison gel chaud aza koleka la ba émission aza koloba boye Karine Ndika koto ba moura de la presse gel yango soki pa kufi eza nini azui bandeko nga yebite moto lobi pena na moninga ozui nebite so bozanga mitema wana ya uyoka ta mawa nebite so bozanga mitema wana ya uyoka pasi ya baninga bandeko lelo eza facilité famille ya Jael Show bavandi bamoni mwana na biso abimeli banda mboka zongi mwana na biso aza kubela to mwana na biso avandi na se pona nini baninga na ye batela ki poison est-ce que boyebi oyo mama botiye soka za envie aza koloba eza ba mama mususu osali mwana mabe akoko supporter te akoko kepe na ba toilette akomi kosaka après ça yo lobi poko mun ko tambola ou souhaite na ba internet yango makambo ngwe komo simba disute o mo ba ngapende na ebite so poka moyebite osala ki baninga nini nangina talisa biso lo moko tozana na ba chaîne mo na YouTube wa ezaka suke kotise loko e banda ko renier makase lelo ba chaîne wana ekita bandeko le ba chaîne wana ezali sous na makambo malamu te pour dur dans la vie il y a le haut et il y a aussi le bas est-ce que vous comprendre bandeko lelo tili muninga poison Jael Show aza empoisonné Jael Show boy Jael Show ngana osenga na boy si c'est vrai Jael Show aza empoisonné mama lukana nous ozwa temps ya kolandela santé soki eza pe na batu oyo balingi batia yo a conflit na Fivette Masamba vraiment
il faut ce que tu as mission moko bomoni moto aza ko lobelo mo ya bongo vraiment zala moto ali boso ya ko telemela ngo za moto ali boso ko telemela ngo oboya ka yango parce que ce que tikali loko ana conflit da moninga conflit me makanini conflit et me makanini comment on appelle moninga à 8 ans alali na se et comme il ba mema e boyezo simbate to ba mema boyezo simbate à faire poison et ça facilité ba traitement nango et c'est ngaba mbongo ibele bana on sait ngaba ndeko na biso bosa la vie à internet batu ba yebela ka bino na ba émission na yebite ce que zakaka ba mibali ya poto nde mutu ba osala bino ke bokoma ti na kotiela na ka ba poison boy c'est que monde comme ya o kende déjà na basuka pour komona moninga oyo na ye un jour bozalaki bobanda pe ko lia komela et directement ba yo ki lisusu yo na problème ya poison et puis nga sepela na Congo balinga kokole muntu likambo o pe ko to muntu asalite yango moni na olobaka na balangage nanga est-ce que c'est vrai soki Fivette atela qui est poison eza bata moko wa ezaki na artiste comédien moko wa poison na babanda ko citer ndeko na moko boy voilà na problème ya président vide loi na poison na ezaki o sudiata mutatela ki elongo soki sudiata pakalowi kingani ezaki da tournage moko to bakendaki soki pe braza nani nde mutatela ki moninga poison est-ce que toyebaka to tolobelaka ke moninga o qualifier pela ke yende mutasali yango oyebi choc nini o moninga ozwa oza ko confirmer eloko otikali komona te parce que de regarder Fivette Mayamba comme ça dans les yeux tango kutazalaka danseuse atikala kosali eloko abongo te atela moninga na ye danseuse poison asala te ebongo ka nde na temps oyo akoluka kotela moninga poison je ne pense pas pour la musique pe Fivette Mayamba banda ko gagner mbongo bien s'il faut dire ah bah non on peut moins quelque chose à bien mais il y a quand même monde internet parce que à mi monde à chaque temps nazali bo soit scène bongo na sa nanga na be mission ngo pe ekendela epe bien ali bolingi ka bo étouffer mona moninga je sais pas bo sa ngo poani après kasi so bo étouffer ngo to bo kolise ye loko ala bo te ko kolise manike lo moko awati manike de John batu ba uta ko ba garçon abela ka soki malade mo ba boakela ka soki pe so babilo mo ebimaka na nzoto zaki manike parce que basala ki discussion on a fait une discussion et Sili ou akei discussion pe basala ngo pona ko se faire comprendre te loko wana yo loba ngala yi na sala kite o sala ki na sala kite c'est fini mais soka mabe yeli mutu directement tu faut ba se référer o ebité basona ekutu nani o lobby yango ane sala meli eboy arrêtons ça je n'ai pas vu quelque part oyo néanmoins que nata la émission musuté il y a Jaël Show Jaël Show aza ko confirmer na bato que poison aye eza Fivette Mayamba nde mutati et puis bato kaka baza ko ke ko yamba Jaël Show ka bango na pe bakenda oyamba Fivette Mayamba est-ce que vous comprenez il y a quoi dedans est-ce que toi aussi comprends nan bandiko
kaba oba oyamba Fivette mayamba ba yekoto ba yoki Fivette alobi boy ba kekula Jaël Choué tala Fivette de alobi non Jaël Chopé on va la kimiate on va répondre arrêtons ça. Internet oui c'est vrai boloba na bisolo moko Bible les a raté ils a pas sous la mais pas sous la on peut toyeba eza kosala bien te bandeko eza kosala bien te kotala bamakambo nyonso eza kosalama na monde ya internet banda ya eza kosala vraiment kitoko te peu importe bamakambo tokokozala yango nous devons seulement rester de frères et de sœurs peu importe tokozala na bamakambo nini mais il faut totikala kozala bandeko parce que dans notre chaîne ici Maman Mabia a permettra te ko insulter nano muntu akoki ko permettre te ko kolobela muntu lo moko boy o muntu azape innocent non où allons-nous où allons-nous Maman Mabia Star ko le loko donc merci Nabino bay o bozwa ki to yo Yolanda biso na chaîne Nabino Mabia Star télévision et surtout l'émission Nabino Angola, je ne cesserai jamais de dire mes condoléances comme ça na maman Titina de Londres où il y a eu peut-être maman naïe et je crois aza toujours ya ouvrir na nase pour na la maman naïe et bon séjour à Blanchard Mabala na kati ya Kinshasa et pourquoi pas à Mami Maman Mabia Star Kolo Loko, bon séjour toujours na yo. Et na Angel Loué, moi na Star Aza Star. Et pourquoi pas de voir comme ça Mimi Kassongo depuis Londres. Merci vraiment pour le geste toujours, mère. Et là aussi, je profite de saluer Dadi Lenda depuis France. Bon, bah c'est ça, toujours que ça a un pourquoi pas de voir comme ça partenaire ou yazalaka yamakasi na kati ya Mabia Starawa c'est toujours Christopher Songo mwana mobali azanga keloko te na poche na Londres wana na lobaka salon eza moko salon Airstyle esika mama ngelaka esika papa koka kozwela mama mbanda te na Londres wana donc tozala zala et osala nzambe bien so nzamba zongite on est toujours là pour Makamba Fivette Mayamba na Joël Show tokolandi lango tina suka pour toyeba poison wana rayonnement et utaki wapi. Merci à vous, bye bye. Nous sommes abonnés nationalement Mabia Star TV. Et à la maman d'Athé, Bato Bandima, Christopher Songo, Andima, Tati Lenda, Andima, Angel Loué, Andima. Mabia Star TV, Chalaketa, Nachet TV. Mabia Star TV, Chalaketa, Nachet TV. Le grand collaborateur, Christophe Songo, Nakata Mabia Star TV. Le Kiko Kikondambuta, Papa Social. Tadi Ileda, Angel Loué, la mignonne. Ils sont tous abonnés, National Mako, Mabia Star TV. Et à la maman d'Athé, Bato Bandima. Mabia Star TV, Zambada Media. Le rabaga bamis, bapid, ma théâtre, s'abonner.